Ah, mbote na bino bandeko, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Natali lisusu awa po topesa lisolo moko. Avant nabanda lisolo na ngai, nazopesa nanu mbote na ba abonnés na ngai nyonso ya YouTube oyo mpe bami abonné, oyo mpe mi abonné te, bokota bobi abonné na chaîne na ngai Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo ya kolamba ezali, masolo ya politike, masolo ba histoire vrai kana tokotaka bokotokota. Lisolo eza nango kaka mama esika na papa esika nyonso tokendaka, tokutani na mwa lisolo, tobimi mwa libanda, tobeti lisolo. Lisolo ezali nango kaka lisolo moko ezotungisa mpe bato mingi, likambo na telefone. Telefone oyo tozosalela bato, telefone ebongisaka, telefone ebebisaka, telefone ebomi mabala, telefone ebomi ba famille, telefone ebomi ba camarade, telefone ebongisi relation, telefone epesi bato mabala, epesi bato misala. Donc eza na telefone, eza na sens nyonso. Kote mabe ezali, kote malamu mpe ezali, mais tosala bikefo, tosala attention. Telefone mpe okoza ata mosusu ozosolola boye, obengi moto, ozosola ne kaka, osilisi wana, mosusu mpe ekutana bazalaki kotonga motu wana, asiti kaka kotonga motu wana, olie akata telefone, azangi ko vérifier soki akati telefone, nzoka nde motu wana mpe akomi koyoka nde bazotonga ye, ebimisaka problème, ebimisaka bitumba. Donc tokeba na likambo ya telefone. Naza kaka na lisolo moko, bamama. Na monde tokomi lelo, monde oyo dondo lelo, monde, monde ya béton, il faut tosala bikefo, attention na telefone tozopesaka bana. Totiano na Afrique nanu eza na moke, awa na kati ya nini, na kati ya nani, na kati ya Australie, na kati ya Australie te, na kati ya Poto awa, bato bakomi kozwa telefone. Okomona mwana mosusu ta mwana moko awa ya 9 ans, omona azwi telefone, apesi ye. Bana bazosakana mingi na telefone, na ba game, ba game na bango bazengi, babengi ba jouet, bazosakana nango batelefone. Omona mwana moke, ata bebe ya 8 mois, 7 mois, bebe akomoyeba mpe telefone. Mpo toyebaki telefone eza likambo moko ya mabe, telefone ezobebisa makambo, baya mwasi, baya mobali. Okomona mwana moke boye, ozwi telefone, opesi, azosaka na ba jeux. Mwana asi ayebi ke bakotaka oyo bakotaka boye. Tokeba biso toza na bana, bana mike. Mwana aza nanu bebe, etike kaka na kati ya libumu ya mama, mwana yeba telefone eza nini. Mpo so mwana akomi kaka inane, mwana mama asombi telefone, tablette yango wana, mwana azosaka na ba game boye na boye. Ekoma ere mosusu mwana azwaka ti telefone ya mama na ye, bato bazobenga ye, azokanga kote bato bazobenga mama na ye to papa na ye, mpo kaka asaka na ba jouet na ye. Il faut tokeba, baya mwasi, baya mobali, likambo na telefone. Likambo na telefone eza na lisolo moko bapesi kaka na bapoto awa. Papa moko azalaki na mwasi na ye, me bakabwana, babota mwana oyo moko ya mwasi. Mwana sikoyo afandaka nini kota mama. Mama aza motu moko depuis ntango bazalaki na mobali, azalaki motu moko ba business, abimaka libanda kokende koteka biloko. Me ndenge sikoyo azalaka na mwana moko wana, esika kotikela ye te na esembo nini, baya mwasi, akomi luka camarade na boye, esika baluka camarade te. Ye soki azwa camarade, akotingama na yo, akokangama na yo, akokangama no, mpona aza na intérêt moko. Ndenge azalaka nde moto ba voyage, azalaki nde moto akobimabima, azwaka atikelako mwana. Azwa sikoyo mwana ne wana ya mwana ne ya 10 ans, atikaka ye epa camarade ne moko boye. Papa mpe aza kote na ye, mpe azala kote na ye. Sikoyo atika kosala business na ye, akokende Kinshasa, asali ta mosusu un mois to 3 semaines, azongi kaka ndenge wana, atikeli mama wana biloko. Aza soki abebisi camarade koto, azwi camarade mosusu, abebisi camarade koto, mpo na kaka intérêt ke ayeba place na kotika mwana ne wana ya 10 ans, mpo te yaba na kosalaka ba business ne wana. Mama esika akenda kotika mwana, mwana sikoyo basolana na papa. Mwana abiki: "Papa, naza na besoin telefone." Bana mikolo biki bayebi biso batelefone te, bakomi olingaka batelefone eza na ba iPhone, bakomi batelefone bakozosaka na ba game, eza na makambo ebele. Soki ozwi telefone, opesi mwana telefone boye, akotala nano marque ya telefone. Soki eza marque ya telefone eza na makambo nyonso te, ezalaka, akoboya telefone. Papa asalaka nyonso, azwi 80 euro na ye, azwi, asombeli nani, asombeli mwana telefone. Abengi mama ne, apesi mwana telefone yango wana. Sikoyo mwana, mwana esika atikalaka eza système mpe mama kozwaka mwana kotikaka bisika nyonso te. Olingi obima, nake kotika epai, oko changer mwana bandako ntina ndenge mwana kolia kindoki. Baya mwasi, baya mobali, yeba nani okotikela mwana. Soki oza na place ya kotikela mwana te, fanda, kolisa mwana na yo. Soki okolisi mwana na yo, akoli. Yo oyebi sikoyo ndenge akosalaka ba business na yo to luka ba ndeko no propre mama bisika nyonso nde eza kotika neti ba misu na mwa tosaka na bamboka oyo ba famille dekeya ba ba chadi kia kokenda kotikaka ba bana ba la crèche wana okende kotika epa moninga il faut ba nani yango kotikela ye po yebi te soko aza ndoki akoki mpe kobebiselo mwana mwana aza eloko moko cher abebisi mpe vie ya mwana no mobimba moko akoza mpe aza na ba jeune garçon baza wana mpe soki aza mwana mwasi bazwi babebisi ye nzoka nde mwana akendaka kuna kasi mwana akendaka na chadi ke akendaka bafamille dekeya to azalaka epa camarade na ye azwi mbala moko babebisi mwana vie ya mwana ebebi nde yango wana baya mwasi nazolobela mama wana nzoka nde ntango atikaki mama nzoka ntango atikaki ntango atikaki nkombo nini nani ntango atikaki mwana na ye wana na telefone mama wana esika atikaki mwana azalaka na mwana ya 17 ans afandaka ne azalaka na ndako wana nzoka nde azwa telefone mwana wana azosaka mwana wana kelongola bilamba azofimaka azofimaka mwana wana obimisa bilamba sala boye fongola makolo sala boye nzoka nde azobebisaka mwana nde moko nakoloba mingi te mpo toza na kati ya ba réseaux sociaux ba télévision bo comprendre nini te mwana wana 16 à 17 ans nini te asalaka na mwana wana baya mwasi eza mawa pasi mwana na alingani mpe pa mama wana nzoka nde ayebi nini bakendaka kosala kuna garçon akoma kosimbasimba te na nzoto asimba ekoto na koba baterme te mpo toza na ba réseaux sociaux bandeko eza bien te bino moko bocomprendre boza na mikolo yeba esika kotika mwana yeba esika kotika mwana bitikatika mwana tani bakobebisilo mwana mwasi tani bakolakisa ata bakolakisa mwana makambo mabe kaka na kati ya telefone wana mémoire ya mwana wana ebebaki eh? mémoire ya telefone etondaki soki alingi osala eloko ezosala to alingi osaka na bagame ezoboya abengi papa na papa telefone na ngai ebebi ayebisi mama na ye oyo osenga kaka papa na yo tuna papa na yo papa na abi ah boye naza na facture wana nakokende esika nasombaki telefone wana bapesa nga telefone soki ebebi yaka okopesa nga telefone wana nde bana kotatu nakoyeba kobimisa bafoto to osakanaka bagame mingi papa kombo te bakenda mpe mosala mwana bayaki kotikele telefone avant akende kuta telefone motema elobi ke nsima nano telefone wana atala na soki akobimisa bagame bavideo mosusu mwana asalaka mama papa akota boye amona boye mwana nde mutakala ndenge amoni garçon asalaki jean elongi eza te mais azosaki kaka tya boye matisa likolo sala boye bina boye sala boye basalaka boye simba kote ya tolo mama azo papa natabi eh, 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 osi mwana na ngai oyo oyo garçon soki azoconduire nayebi voi ne te mais eza nani mama nzoka nde telefone apesa mwana na ngai mama boye bakokontrola batelefone ya bana tosokoma na bana omona soki mwana ye auti ata classe mama akangami na telefone na chambre mwana akoyeba kosukola ni sani mwana akoyeba ni kolamba surtout basamedi wana okomona bana bafandaka na bachambre likolo kaka kotala batelefone to makambo bazotalaka te baya mwasi to kontrola batelefone ya bana na biso tala ba age tala mwana na kota akenda kobeba likolo ya telefone ezala mwana oza naye na ndako ma biso tolali bana bakotika na bachambre kuna bazalaka na batelefone toyebi eloko nini baluka batelefone te ozalaka tozalaka heure moko ata ba 23 heures osutu kolamuki okenda kotala na chambre ya bana otala bana bazosala nini na batelefone monde ekomi mabe tala mwana na mpenza mutakala mpenza mutakala na telefone garçon azosake simbaka boye sala boye mpe garçon wana mwana na alobi akomaki ti akomi kosimbasimbaka mwana wana mama ye avoyageaka ne kaka ayebaka te papa na atali abengi mama na ye ntango abengi mama na alobi ke nini telefone yango osombi alobi te namoni makambo mabe na telefone ya mwana esika nini okende kotika mwana chad ke tokutana na restaurant pe place oyo akotala biloko namoni na telefone ya mwana baye bakutani nde mama alobi e oyo saza mwana mama kolo ndako aye mobali na tomboki abi omoni esika ozotika mwana mwana mpe okotikela nga soki nakozwaka te natikaka ata kote ya bamama ya eglise na biso bakobatela ye boye tokobebisa mwana tokobungisa mwana na biso sheri tika makambo azalaki ex fane bazobenga bamesana na nkombo ya sheri wana tika makambo kotikaka mwana epa bato tala mwana biso akobeba telefone oyo nakosomba lisusu te tala makambo namoni mwana bandi kolela te papa telefone papa na abi mwana o garçon nga abi asimbasimbaka ngai loba verité mpo nasombela telefone mosusu mwana bandi obeka asimbaka simbaka ngai ayebisaka ngai alongola bilamba soki mama na ye aza te nasala boye yango nde omoni na video moi bana mike balobaka mingi balobaka na bango babombaka te ndenge soki bakosomba ye telefone mosusu ya sika papa na abi apartir ale kotika su mwana kuna te ya kotikelaka ngai to nakende tikaka epa mama ya eglise wana babatelaka ye mama abie te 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 mama wana oliaki na kotuna camarade neke mpo na nini mwana mobali mwana na mobali azokende kosaka mwana ngai mwasi makambo ya ndenge wana azwi abombi mpo yebi ke soki ayebisi mwasi wana abombelaki mwana kikamarade ekufa koswana donc akozanga ndenge akovoyage. Eye kokisa su 2 semaines, mwasi wana voyage. Mobali na azobenga, abengi mwasi wana, azondima te. Abengi mwana, abi mama aza te, mama asi avoyage, naza kaka awa esika oyo oboyaki ngai nazalaka. Papa bango atomboki, abipesanga oza na mokolo, abi naza na mama kolo ndako. Apesa, alobi: "Est-ce mwasi no ayebisaka mama bana ke abi avoyage, asala 2 semaines?" Alobi: "Ok, merci mpona kobatela mwana. Est-ce mwasi na ngai alakisaki yo makambo oyo mwana na mobali aza kosala mwana na ngai te?" "Ayebisa ngai eloko te, ayebisa ngai eloko te." "Nini boye? Asali nini?" Abandi koexpliquer ndenge nazobetaka ya lisolo. Bandeko te, esika kotikala bana, mama na regretter na ndenge mwana mama na azongaki. Alobi mobali no abengaki, alobi ke mwana ngai mobali asalaka, babengi mwana ne mobali awangani. Papa na alobi: "Zela, nazotindela baimage." Aye kotindela mama na baimage, ayoki mpasi. Alobi: "E, soki ekomi boye, mama akoyaka soki kotika mwana na ndako na ngai te. Mpe likambo ya boye, mobali no abengaki, olebisa ngai, nagangela mwana na ngai, obombaka, oza moninga moko bien to kolukela ngai baproblème. Soki kasi mwana na ngai apesaka mwana no oze moto abebisaka ye, mais mwana ngai alinga okende kasho." Mwana mpe abengi mwana na mobali, atombokeli ye, mwasi asengi pardon boye na boye. Nde sikoyo ya kokóma mwasi wana abi: "Bon, boye ozwaka mwana ndenge aza moto ya bavoyage, zwaka mwana." Apesi sikoyo mobali mwana. Aregrettaki, mobali aregrettaki, azwi mpe mwana na ye. Ye aza nde moto ya bavoyage, akenda bavoyage nde kosala baaffaire. Eza mpasi nde tozoba likambo ya telefone. Tokeba, ozoswana moto na telefone, check telefone. Soki okangi, soki okangi te, kaka moto wana, ntango bozoba makambo, ozoswana moto ya telefone, okangi te, basecret no nyonso batala. Soki koswana na ndako ndo moto wana ayoki, ntango so banda kotonga, moto wana ayoki, amemi mpe akekosa moto wana, oyebi ndenge ekobimisa makambo. Donc ekokende bitumba kotokoto. Tokeba na telefone, baya mwasi, baya mobali, tochecker batelefone na bana na biso. Awa na Poto, bana 9 ans, 10 ans, 8 ans bakomi batelefone. Bana soki baza bakende par exemple na baclasse, bakokuta mpe na bana mosusu ya mabe, bakolakisa bango kende mona telefone, bokotaka boye, bana bakoma otambaka mabe. Yo okanisi neti ke ozokolisa bana mike na ndako, nzokande osokolisa, ozokolisa bato basala vie kala, bayeba makambo, makambo mingi. Surtout awa na Poto, esa moke aza na tablette, aza na telefone, mwana osaka baje. Bokeba, bokeba, tokeba, toyeba kocontrôler telefone ya bana. Bana soki balali, tokendaka na babutu, totalaka, obotola bango ata ya telefone. Neti bana ba 10 ans, 11 ans, 12 ans, 13 ans, 14 ans wana, ozwi obote bango telefone lundi ti vendredi, samedi nde opesi telefone ke soki kosaka na bagame na bango, batala télévision. Mpe ezali télévision mpe elekisa bagame. Yo moto ozolinga prestige, surtout soki amoni bato azosaka na bagame, aza na telefone, bozomona yango prestige. Ndoka nde bana na biso bakoekuta mpe bacamarade babe na classe. Esika bozokende kotika bana, ozwi otiele mpe telefone, akokende kokutana neti mwana 10 ans, 11, loka mwana akende kokutana, aza na bana mibali kuna, azwi mpe babebisi na telefone, batie babiloko mabe na telefone. Okanisi mwana akendaka batiadike, akendaka na famille deke, azoka nde bakendaka kuna. Mama wana, papa naza na famille deke, azalaka na bana na ya mikolo, babebisaka mwana na o wana, basimbaka simbaka mwana, balakisaki bavideo mabe. Tokeba na telefone. Likambo na telefone ekolandisa épisode de likambo ezali kaka baya mwasi, baya mobali. Toyeba kocontrôler batelefone na bana na biso, toyeba biso moko mpe tokeba na telefone. Ta likambo ya telefone ezobongisa mpe ezobebisa. Yango wana mpe ezobebisa bavideo. Bino bamonaki nde bazobaki, batie Moïse Mbiye na telefone, batie Michel Bakenga mutaka na telefone, e Papi Ngoma na telefone, Héritier na telefone. Tala ndenge ezobebisa kaka yango, kaka ezobongisa mpe mosala, ezopesa mosala, ezopesa mosala, ezosalisa koluka neti bandako, koluka misala, koka nini. Kaka telefone yango moko nde mpe ezobebisa. Tokeba na likambo ya telefone. Telefone baprestige apamba, surtout so amoni moto Afrika, auti Afrike, bana apesi bana batelefone, e bana mike bole batelefone awa kaka boye na Poto, e bana bazala moko na batelefone, basaka batablette. Botika, tocontrôler mpe yeba esika nini okotika mwana na okozwa mwana. Okotika-tika epa bato nyonso te. Mwana akoliaki ndoki, bakodévierger mwana, bakobebiselo mwana mobali. Mikolo oyo ekóma ntina mibali, mibali bakomi kozwa ta mosu, okotika mwana mpe mobali, bazoke mpe kosala mwana na wa mobali mabe. Ozomona makambo ekóma be na mokolo, komona papa mokolo akóma olinga mwana 8 ans, mwana 10 ans, abebisi mwana. Tokeba bisika toketika bana na biso. Ok, sur bayo na nakoti te. Ami abone, masolo eza kitoko. Tokolanda épisode ya telefone na oyo ekolanda. Bye, eza ya bino Arrête Kilimbu Shebo. Mama asalaka émission ya ezwi ezwi, kotakota mi abone ya boye, ozanga kokota lisolo vrai ya boye, ekota oyo mpe akolinga nde koyoka te, etali ye. Masolo vrai ezala kitoko. Okoki kozala mpe obanda kokende kotikaka bana no bitikatika epa bato. Ntango okoka lisolo mama Ariete oyo, okochanger, okoyeba nini ya kosala mpona organisation ya bana na yo. Ntango mosusu opesaka bana batelefone. telefone, bakendaka nango na classe, bazalaka na bacamarade mpe bayaka basalelaka telefone. Ntango okoyoka lisolo nango, okoyeba nini okochange na ndako na yo, okoyeba nini okosala mpo na telefone ya bana na yo. To yo moko ta mosusu otonganaka, ofinganaka, oyebaka ndenge ya kocheke telefone to kotala telefone. So na sisi kotonga, kofinga nakanga, otikaka yango polele, obandi su kofinga su motu, babanda kotonga, obandi su kotonga motu, babanda kotonga, obebisi relation. Ozoyoka? Ok, suba ntango mosusu mpe mobali obengaka mwa, obengi mwasi na yo, okangi telefone, to osi kobenga mwasi no na ndako, nzoka nde oswana na makango mosusu, oza na telefone mibale, mwasi mpe ayoka, ebebisi libala. Ozomona makambo eza ebele na telefone. Suite, bye. Bomi abone. Oyo mpe akolinga koyoka, ayoka liteya pe to mpe akobake. Ah, masolo ezalaka lokuta. Fanda, me ekosalisa bamisusu, ekosunga bamisusu. Yo soki oboyi, oboyi, nosala mokili no. Bye.